Bonjour chers internautes, bienvenue sur votre chaîne Terroir des Anges TV, une chaîne moderne. Vraiment, lelo toye na paroisse ya Matadi Mayo toye kosolola na papa pasteur Bouama Calix. Vraiment, tobombeli bino makambo ya kitoko na chaîne na biso. Bo hésiter ko s'abonner te, bo s'abonner massivement pe bo kozwa ba nouvelle ya bien oyo bokozala botikala kozala jamais dessus. Vraiment, on a tomoni papa pasteur na biso tolobi. Bonjour papa pasteur. Bonjour papa journaliste. Merci. Tomoni bino awa na paroisse ya Matadi Mayo ndenge nini évolution ezali kolekela awa. Merci papa. Na paroisse ya Matadi Mayo, bayebi paroisse ya Matadi Mayo te na commune ya Mongafula sur route de Matadi. Ezali paroisse oyo papa Simon Kimbangu depuis ya banaka mosala na ye na 1921 le 6 avril. Tango ye aye kotika biso nzoto na molimo ekabwani tango azalaki na Lubumbashi asalaki 30 ans de prison. C'est-à-dire le 12 octobre 1951, papa Simon Kimbangu na ngonga ya 15h abeti lokola likofi bonatolo 3 fois alalaki ndenge ya lakaki yango pe tango ya alali na Lubumbashi koto yo na nkamba papa Simon Kimbangu kiangani abotami même jour même heure oyo kuna kufi oyo abotami po ezalaki elaka na yalo baike na bana basi ya bana nanga misato moko akobo ngai moko na kobima na kozonga lisusu epai na moko na kati ya basi ya bana nanga mokolo oyo ngai na kokufa de kokisami ndenge wana. Alors paroisse oyo depuis le 2 avril 1960 de nzoto ya papa Simon Kimbangu eyaki tango euti Lubumbashi 9 ans après na lobi papa Simon akufi le 12 octobre 1951 mais na le 2 avril 1960 nzoto ya papa Simon Kimbangu eyaki kopema awa ti lelo batu batunaka mituna bamemaki mikwate nzoto mobima lokola moto akufi ya de cela 3 minutes ndenge yaki nzoto eza mobimba lisu moko ezali kofungama eza kotala lisu mosusu eza kokangama ti lelo ezala bakongole bamona direke bakimbangisi balingi masolo mingi eza réalité oyo ezali nzoto wana ti lelo eza na nkamba ezali exposé na nkamba na kanisi tango botala quand même na musika na télévision bokomona ndako moko ya mabanga eza esika ba déposer na loba kunite ba déposer nzoto ya papa Simon Kimbangu. Alors paroisse ya Matadi Mayo ezali moko na ba paroisse historique ezali pe site moko spirituel pèlerinage et salamaka c'est-à-dire mabondeli batu bayaka na ba veillée de prière to biso benga beko bayaka kosenga kosambela bazwaka ba réponse. Mais si une évolution ya paroisse ya Matadi Mayo eza malamu na kanisi bokotala kuna na bilingi bokomona ndaku ya monene ya chaise spirituelle oyo bana ya Mongafula bazotonga pona kopesa cadeau ya souvenir ya centenaire ya 2021 ya lingoma na papa Simon Kimbangu. Merci papa révérend pasteur communal papa Bouama Calix tolandi vraiment bokebi. Mais papa tolinto yeba tozali na mois de mai nini oyo koloba na bandimi ya papa Simon Kimbangu à travers le monde na tina ya Noël. Merci papa journaliste. Sanza ya mai mokili mobimba bayebi déjà été ezali sanza ya mbotama bakimbangisi bakosalaka défilé des jouissances pona kokumisa Noël. Noël elakisi mbotama mingi tokumisaka mbotama ya nkolo Yesu. Mais le problème où ils allaient avoir problème ils ont se posé la vraie date de naissance ya nkolo Yesu. Batata pe ba mama ezala bakimbangiste ezala ba croyant ezala ba chrétien. To sito limbola likamwana mingi to longwa na ignorance kino lelo bakimbangiste ba se ba spécie date ya le 25 mai. Mais quand on lelo comme on a besoin continuer à célébrer le 25 décembre. Tout aussi tout limbola le belé. Date wana il y a le 25 décembre et allez date conventionnelle. Banzambe Dieu soleil
oyo bazalaki kosambela kala oyo bozomona lelo oyoka Père Noël ezali phénomène moko ya impureté ezalaki kosalama fête ya bapakano bazalaki kokabana bakado ya esala échange ya basi na ntango wana mais pour duper les enfants na bandako na bango bakomemela bango bakado balobi ete Père Noël moto atindeli bino babonbon babiscuit babiloko ya fête ezali fête ya bapakano ntango tozali kokanisa tozo kohonore nzambe tozali au contraire kodéshonorer Christ puisque révélation ese eyaki biso nyonso ifo toluka koyeba na mabondeli po toexpérimente yango po nzambe atalisa biso mais soki tocontinue kosentete c'est-à-dire tozali na objectif mosusu mpona kozonga na kati ya matière ya le 25 mai ezali te bimi na motu le 25 mai ezali te po papa dialonga na botama le 25 mai eke bakimaki bazopiblie yango le 25 mai mais bible moto ezali kotalisa biso bisika bozali bovani na bafauteuil na bino bovani na babiro tokosunga bino puisque matière wana ezali trop vaste mais tokopesa bino résumé po ndenge yo kozala penza okota yo moko omeka comprendre na monene ya likambo mbala moko. Nous allons partir na calendrier ya bana Israël pamba te nkolo Yesu abotami na kati ya libota ya bayuda azali na lignée ya Abraham. Histoire eza molai kuna tokokota te mais nkolo Yesu abotami na kati ya lignée ya Abraham. Bana Israël nzambe asalelaki bango ntango bakoti bowumbu d'Égypte bakotaki Joseph azalaki amitekamaki kuna na bowumbu me badekone nyonso ntango bayaki na tata na bango Jacob oyo kombo ya Jacob d'abord nalingi nasala parenthèse Jacob kombo wana nzambe achangeaki ye kombo apesaki ye kombo ya Israël eza kombo ya bosantu soki botangi na Genèse na chapitre 32 otangi na verset 28 iti na 29 okomona ete nzambe atine angelo albunaka na Jacob butu mobimba ayebisi eke lokolo longi ngai banda lelo bakobengo lisusu Jacob te komo ekomi Israël. C'est-à-dire l'Israël c'est un nom béni komo ya bosantu elongwe na komo ya motu Jacob bapesi komo ya Israël eke na libota bana nyonso o babotama na Israël bazalaka 12 yango yokaka 12 tribus d'Israël edi babotama na Jacob oyo akomi Israël elonge koma moto ekomi koma libota lelo Israël ekomi komo ya mokili otango bango babimaka na bowumu na Egypte bakenda kosinstale nzambe apesa bango mokili ya Kana mokili wana yango nde bana Israël bavandaki lelo Israël ekomi mokili me eutaki komo na nzambe lelo bakimangiste komo ya bosantu komo wana bakongo ezalaka te na histoire nango ezali komo moko ya révélation lelo kimbangu révélateur des choses cachées elongwe komo ya mutu ekomi komo ya libota tozali kokende histoire eza kotinda biso tokokoma mpe na mokili ya kimbangu parce que ndenge tozokende bona RDC eza mokili oyo papa simo kimbangu abunelango makasi baye bazali sincère bazali franc bayebi ete simo kimbangu même kokangama na ye abunelaki mpona moto mwindo. Alors tozongi l'histoire ya bana Israël ntango bazobima na bowumu na Egypte nzambe ayebisi Moïse alobi sanza oyo bino bozokobima lelo bokonsidere yango ezala lokola sanza ya liboso ebandeli ya mbula lokola biso awa lelo na calendrier tozali koutilize lelo calendrier romain oyo tozokosalela lelo sanza ya liboso ezali janvier mais bango bazalaki kosalela calendrier ya bagrec calendrier juif calendrier wana sanza ya liboso o nzambe alobi na bango bozobima eza sanza ya liboso sanza yango ezalaki sanza ya Abib soko otangi na Bible okomona bazobenga yango lisusu mois des épis soko otangi yango na Exode na chapitre 12 otangi na verset 1 tina 2 Exode chapitre 12 verset 1 à 2 okomona nzambe azoyebisa Moïse considérez sanza obiro lobima lelo kola sanza ya liboso ebandeli ya mbula soko okei lisusu na Exode na chapitre 13 okei na verset 4 chapitre 13 Exode chapitre 13 verset 4 nzambe a précisé alobi boye
sanza oyo bozobima nango na Bible mosusu babengi eza mois des épis ou bien Abib, c'est-à-dire ezali comparable na sanza ya avril epa na biso. Sanza ya avril ezali sanza oyo ya libération ya bana Israël babimaka na bowumbu. Papa Simon Bango tango aye a révélé biso alobi bana Israël babimaki le 6 avril. Ezalaki un certain mercredi, le 6 avril au babimaka na Égypte. Mais ce qu'on a une histoire ya kimbangisme. Sanza ya avril ezali ebandeli libération ya homme noir. Ezalaki mokola mercredi le 6 avril 1921 oyo papa Simon Bana Moussara. Alors premier mois et pas na biso eza considéré sanza ya Abib, eza sanza ya avril nzamba lobi ete sanza oyo bozo bima na bowumu bozo kende na mokili na laki bino ya Kana. Alors na kati ya Bible toujours ba prophète ya kala lokola be Isaïe babanaki kosakola basakoli balobi elenge mwasi akozwa zemi akobota mwana ya mobali bakobenga ye Emmanuel. Emmanuel ndimola lango ezali nzambe kati na bato, nzambe alati nzoto. Ezali na mokana Isaïe na chapitre 7 verset 14. Isaïe chapitre 7 verset 14. Isaïe a prophétisé alobi mwana mwasi akozwa zemi akobota mwana mobali bakobenga Emmanuel. C'est-à-dire ndimola lango nzambe kati na bato. Soki topusana lisusu na kati kaka ya mokanda wana otangi na verset 20 bazali koyebisa bino ba caractéristique oyo Christ wana akobota manango bokomona na verset 20. Mais pour t'expliquer likamo ya naissance Emmanuel toyebi ete mwana o akobotama. Esaïe agangi na lisobe boya kotala lisusu Jean-Baptiste aye kozwa message azako koteya na esobe. Jean-Baptiste alima bi bobongisa babalala nkolo tango ekoki nkolo alingi kobotama botubela bolongola mabe bobongisa bosembola banzela na bino abani pe kopesa batu baptême ba farisai basadukai bayoki bayenoki. Soko tangi na Matthieu chapitre 3 otangi na verset 1 ti na verset 10 okomonete Jean-Baptiste pe alimolaki mais azalaki kolimola lisusu ke ndenge prophète Esaïe ayebisaki bino temps ekoki le batata pe ba mama tango toye kotala na mokanda ya Luc chapitre 1 otangi na verset 26 okosukisa na verset 33. Maria elenge mwasi ayeba mobali te aye kokutana na angelo apesi mbote alobi yo ponami na kati ya bilenge nyonso na Israel po ete ozwa mokumba yo moto kobimisa nkolo okobota elenge mobali okopesa kombo ya Yesu Kristo. Batata pe ba mama bola na likamo ya Nzambe avec na mayela bomoto te. Esaïe alobi Emmanuel, comme va repérer Emmanuel. Mais angelo aye koyebisa Maria que mwana okobotama mwana mobali okopesa kombo ya Jésus Christ. Na yebite na bino batu linga tembe. Est-ce que Emmanuel na Jésus Christ? Eza komo moko teza ba komo mibale. Est-ce que Nzambe akosi to alobi ya solo? Maria atuna ki mituna bokola nango kuna lolenge nini yango ekosalema yoka bayepsie. Molimo monsantu akoya likolo na yo pe yende akopesa yo mwana ya mobali. Molimo santo tata yankolo le vrai père de Jésus, le Saint-Esprit. Bible mutetani sibiso yango. Alors soki ozwi maintenant na kati kuna angelo ayaki na sanza nini ba préciser biso na 6e mois. Voilà précision ce qu'on appelle ça qui vient dans le verset Ancien Testament pour te ressortir calendrier. Akoya angelo ayaki na 6e mois. Alors 6e mois par rapport à nini par rapport ya calendrier oyo balobi na Bible était considéré sorti na bino lokola premier mois. Alors tu vois calendrier na biso avril. Ce qui te dit qu'en avril, 6e mois, qu'on en septembre. Qu'on avril, mai, juin, juillet, août, septembre, et ça, 6e mois, c'est-à-dire le calendrier, on a vu ça, Angelo a Maria, en septembre. De Maria à concevoir, qu'on a mois septembre.
Alors Bible peut être exception. Jésus a kola qui na lolenge ya bana nyonso bakola, c'est-à-dire 9 mois na libuma mama, zwaka misapi na yo, tangaka na maboko na yo. Kobana septembre, okoya komona ete 9 mois ekokuka na mois de mai. Calcul simple. Les ezali bakimangi ba inventé te Bible apesi biso. Ba précision wana nyonso. Yango wana nakanisi na pesi yo moi ba verset wana po etoyeba ete nkolo Yesu abotamaki na mois de décembre te na mois de mai. Mais soko tuni ngai susu. Sikoyo likamongo esalama ndeni ebe kaka bango batu bayebi yango ba prophète mususu bayebi yango te likamongo etamoli kana bakimbangi se non. Paul opetango andimelaki Nzambe. Paul oazalaka criminel. Tango andimelaki Nzambe. Batunaki ye. Tango azali kosala message évangélique na ye kotamona ba Rome, na ba Galate, na ba Philippiens. Paul azali kopanza sa nkolo Yesu. Mais batunaki ye motuna. Paul toyokaka ete nkolo Yesu alakaki akozonga liso. Est-ce que likamongo eza ya solo to lokuta? Bande ko na ngai. Paul ayebisaki bango alobi likambo ya koya ya mibale mbala ya mibale le deuxième voyage nkolo Yesu ezali ya solo, mais akoya na mabota nyonso te, akoya kaka na libota oyo ezali kozela elaka yango. Akoya na libota oyo ezali kozela elaka yango. Libota nini ezali kozela elaka? Epa bayuda? Parce que ce kotangi na Bible, ceux qui na zongi na Bible, botanga na Matthieu na chapitre 21 verset 43. Nkolo Yesu azako loba na bayuda lokola botosi ezalaki te bazondimele lisusu te, alobi na longoli bokonzi ya Nzambe epai na bino na kopesa yango na libota mosusu ekobimisa mbuma. C'est-à-dire bokonzi ya Nzambe ese elongo epa bayuda. Israël o ezalaki libota ya Nzambe, lelo Nkolo Yesu alongoli bokonzi na Israël alobi akopesa ngo na libota mosusu ekobimisa mbuma. E tikali na yo oyeba libota wana libota nini, osala recherche pe olana mateya o baza kopesa. Esili kaka te akei koloba na bayuda kaka na incrédulité na bango. Tanga na Matthieu chapitre 23. Tanga Matthieu chapitre 23 verset 37 à 39. Nkolo Yesu alobi boye, vous ne me verrez plus jamais. Nazolo bango na français bino batoyebi français koleka, quand quelqu'un te dit que tu ne me verras plus jamais. Na kanda c'est-à-dire à côté attends nzelo koti komona. Vous ne me verrez plus jamais jusqu'à ce que vous disiez. Béni soit celui qui va venir au nom du Seigneur. Alors bokomona ngali susu te sikata moke bokomona kino bokoloba mapamboli na ye oyo akoya na komo ya nkolo. Nani akoya na komo ya nkolo? Moto akoya na komo ya nkolo ayeko pesa biso na bayekoli nazo kende un peu plus de temps, vous ne me verrez pas. Nazo kende kosenge la bino epai ya tata monsungi mosusu, un autre consolateur, peut-être plus loin tu vas développer yango, un autre consolateur tu vas développer. Mais ce que tu as dans Jean chapitre 16, tu as verset 5 qui t'a na verset 7. Apesi, il est avantageux que je m'en aille. Ezali malamu ngana kende po musungi o ngana la kibino mulimo mosantu oyo soki na kete akoya nokite, mais ifuna kende po ya tangu yako ya akotatu na pona ngai pe akolakisa bino mabomba mimosusu oyo nano esalamite na kanisi. Moi résumé na koko pesa bino avant to bakisa ba chapitre mosusu oyo ko edifier bino na telemi nano wana po na yoka motuna mosusu oyo babongisi pona biso. Merci papa, tokom na biso ko cité vraiment tolingi oyebisa biso kaka, est-ce que le 25 mai yango bakimbangu c'était toko sepela na Noël po toyebi ke maladi eza na mboka toko sepela na Noël comment na beglise kimbangu c'était to na bandako to meka koyeba papa zala mo mukuse pour temps et comme déjà musika. Merci papa journaliste. Nantina na Noël oyo ya 2020. Biso na église Kimbangis mombeko na biso liboso botosi ya leta. Lokola leta pesi mombeko nantina na pandémie oyo esilisi batu na mokili na mikila poto na Amerika tuzola na nazi. Leta na biso azana kati état d'urgence.
le bus toko passer outre l'état, c'est-à-dire tous observer l'état. Tant que l'état n'a alongoli mesure, apesi nzela na biso kobima na balabala kosambela te, c'est-à-dire toko sambela Noël na biso na bandako na mabondeli puisque attroupement eza te bakilte ezali te. Mais jusque là toza kaka na confinement, c'est-à-dire toko sambela kana bandako à moins que message mosusu ewuta na part ya l'état po tosala autrement. Merci papa, tolandi yo na bokebi. Soko kopesa na ba mbote na bayo bazali kolanda yo pe o souhaiter ba joyeux Noël na baye oyo baza kolanda yo. Papa journaliste esengo ezali kati na ngai ya ko souhaiter d'abord vraiment meilleurs vœux na chaîne oyo ya bino, chaîne Terroir des Anges, chaîne na bino ndenge bokanisi komema évangile ya papa Simeon Kimbangu na mokili mobima to pesi bino vraiment longoni ape to souhaiter papa apambola bino bokene liboso to souhaiter lisusu ba joyeux Noël na chef spirituel papa Simeon Kimbangu Kiangani oyo azali kobatela mboko ya azali kobatela Afrique azali kotala lisu na mokili mobima batu bayebite c'est par ignorance. En tout cas joyeux Noël na ba conseiller direct na ye na ba collaborateur nyonso ya ye na niveau ya cabinet na niveau ya collège na biso exécutif révérend Simba pe suite na ye na niveau ya province à Kinshasa to souhaiter joyeux Noël la représentant provincial révérend Urbain Soaleng Bernard na niveau na biso na commune révérend Boama a souhaité ba collaborateur na ye nyonso joyeux Noël bandimi nyonso a Mongafula bandimi nyonso a Kinshasa bandimi nyonso a Kimbangis na monde entier pe a souhaité joyeux Noël na ba croyant pe ba chrétien nyonso na souhaité pe joyeux Noël na libota na ngai puisque na kozala injuste na souhaité na molonga na ngai révérende Mafuta Wayawa Hélène na bana na ngai nyonso famille Boama na souhaité bango ba joyeux Noël. Merci bandeko balandi Terroir des Anges TV to comme na biso na suka vraiment wana ezalaki papa pasteur communal ya Mongafula précisément na paroisse ya Matadi Mayo papa Boama Calix bolandi tolobi boye boki mambangu na chaîne na bino Terroir des Anges TV bo s'abonner massivement bokozala jamais déçu boyoki makambo ya bien o papa pesi biso na tina ya Noël kasi po bolanda yango susu bien tokozongela papa to solola na ye vraiment na tina ya Noël. En attendant de nouvelles vraiment to sengi bino bozala kaka ndenge boza wana na kolanda biso nzambe na biso papa Simeon Kimbangu Kiangani apambola bino vraiment napesi bambote na ngai na grand frère propre na ngai Alex Mampata kuna na ngai napesi yo mbote makasi et puis napesi bambote na baenya so bazali kolanda biso président général na ngai pa maître Rivian Nsumbe président national papa Eric Kosmalumba président provincial na ngai papa Kandungo Kitoko Paulin pe ba dirigeant provincial na ngai dirigeant Ngoi dirigeant Ardi dirigeant Nancy Mayeto mama Shada na bosani bino te vraiment la pesi bino bambote belé tokutani na bino mbala ya sima ciao.